Bonjour. Bonjour. Papa, tu veux comment on yo? Comment on va Maître Pacheli Kitendi? Maître Pacheli Kitendi. Ouais. Toi juste pour ça toi yeba par rapport il y a centre de santé et centre de Bravo Plantes. Oui. Où il y a docteur Ntsumbu Jonas. Oui. Témoignage nini? Eloko nini oyo omona déjà na centre wana to oyo ka ya malamu na centre wana to ya mabe. Bon, en fait, nakoloba un vrai témoignage selon musala na endenge amemela wango. Malgré ngai moko na nakutana na kati epai na ye, mais naza na ba témoignage ya bato ba uta epai na ye, bazoko expliquer clair que en tout cas musala na ye atamsa wango très bien. Donc vraiment ça la boulot na ye ndenge biso ba Kongo to lingaka. Siko conseil ni noko ko porter pour asa mutu pour que continuer ko sala musala na kitoko. Bon, en tant que mutu mayele wana ko bakaka parce que biso pe tozana ngona posa erenie kaka na kata mboka na biso surtout a parce que côté nous ko ya lingo développer les makambo na ye tozana posa ke asimba musala na ye malamu parce que à travers musala na ye yango wana pe koki kosunga na likota na ye na famille na ye na biso nyoso pe zo sunga biso en général. Donc c'est normal à continuer ko sala boulot na ye à forcer à sala ba recherche à pas ça multiplier les sous ndenge ka ba congolais balingaka pona ba traitement ba tsoto na bango. Merci beaucoup. Vraiment merci coréen. Bonjour Yaya. Bonjour. Ya toba kombo na yo? Bon, ngai babenga kombo Frère Chico. Oui, Frère Chico. Toye kotala yo juste poto tuno mutuna par rapport ya centre Bravo Plantes. Ndenge yo kela on pas docteur Jonas Tsumbu. Ndenga tretaka bato. Ba témoignage nini yango oyo yo okoki kozala nango pona ye? Est-ce que oyoka omona to oyoka te omona pe loko te? Bon, justement centre Bravo Plantes nga vraiment pour ngai moko na ezape na ba témoignage wana mingi. En tout cas, papa Jonas azo sala musala ni malamu ezokende na kitoko par rapport à ba témoignage oyo na yo ki pa bato. En tout cas, azo musala ni kitoko. Bonjour Yaya. Bonjour. Ya toba kombo na yo? Bon, kombo na ngai ezali Dodé. Oui, papa Dodé. Oui, est-ce que oyebi centre Bravo Plantes? En tout cas, na yebi très bien parce que to fai na on a quartier na biso. Wow. Siko témoignage ni yango za na mpona centre wa. Bon, en tout cas, na koza na moi témoignage ya Bravo Plantes parce que na mona ka ba o mingi bayaka kuna na bakaya malade bien ba kaya malade disons bayaka na moi en tout cas bazaka traitement kitoko tout à l'aise soki aye ntango azobima aye kotemone mpe mpo na biso teno en tout cas papa wana azosalisa kitoko kisi na ye en tout cas ezotraite à l'aise. Bonjour papa. Bonjour. Papa toyeba kombo na yo? Kombo nanga Kims. Papa Kims, est-ce que oyoka kato oyebi centre Bravo Plantes? Très bien. Conseil ni okoki koprodiguer pa na ye pour na musala na ya sala? On a conseil peut-être pour ndenge bato baumelaka te akozwa ako initier bato mosusu na absence na ye bato mosusu bakosala mwa intérim bien ntango azolibere bamédicament moto mosusu mpe ayebi médicament wana ako épaule ye par rapport à ça mosusu eza nango. Papa, maman, délégué, bana bino bozobela centre médecine traditionnelle Bravo Plantes abengisi bino bakozala bokono bobanga te solution eye mosika te kaka ya Bravo Plantes. Centre Bravo Plantes, médecine traditionnelle scientifique Congo, avenue Makombo numéro 1, quartier des Lys. Ingénieur Papico Nanasara TV, Nakipe to Luka Solution, Nalukala to Luka Solution, Congo Central to Luka Solution. Sala ya Centre Bravo Plantes, côté abato ndengini tokoki misabo kono na nzela ya banzete tokoyoka ye na ba radio tokoyoka ye na ba télévision ya Congo Central. Dete Valérie Michel na lofu to Luka Solution, Kulungongo to Luka Solution. Nani yango tokoyoka na ba radio to tokolanda na ba télévision? Naturopathe Dr Jonas Tsumbu mwana Congo solution
ata na kosokoso yokobika kobanga te koluka koyeba banzete nyonso ya bankongo mpo yango ekoma kisi kosalisa bato na nzela ya banzete bamaladi ya kati to mpe ya libanda ya mikolo mpe ya bana mikie nyonso wana kaka na centre Bravo Plante tokosalisa 33 maladies à base ya 119 plantes traditionnelles Congo na nzela ya materne tokokimisa 48 maladies yango bapeli bobanga te solution Ingénieur Maurice Sengo. Maladie de la peau, sinusite carie dentaire, hernie prostate, pekozanga kobota. Photo espoir. Rhumatisme, règles douloureuses, infection urinaire, kyste bilharziose. Conseiller Flori Lukeba. Beka pona bana, nyonso wana tokosalisa na Bravo Plante. Yango tobengi bino peuple congolais. Peuple Congo central, toluka solution mosika te. C'est la Bravo Plante. Toza na jibio Congo. Ekosalisa banyama ya lolenge na lolenge ya libulu. Ezokimisa mikolobo babactérie ya misisato ya baventre. Toza na jikonda oyo ezosalisa maladi ya pema to asthme. Poudre wa nyanga mpona gastrite to mpe estomac. Poudre d'ultimicine pour la hémorroïde. Na centre Bravo Plante. Merci beaucoup batata na mama mukolo malamu pambate bozali malamu ngai pe nazali malamu esengo ezali ke bino bozali ya kovanda po bolanda émission na bino santé pour tous. Je sais que partout na monde entier baza olanda biso na chaîne na biso ya Katula ya Kafu ya Ngwaku Tungu Tulendo TV pe balani na biso nyonso ya santé radio télévision oyo babengi Sara TV Congo Central. Vraiment bote ya bino mukolo malamu vraiment nazali na bino bien ngai nazali vraiment bonne santé Tungu Tulendo ba ange ba archange ba bisimbi ba ancêtre mobiksi na biso za tata kimbango za continuer ko soutenir donc nazali malamu ikana ngai pe nzambe na ngaza ko batela bino. Devant microphone, non, devant votre caméra, c'est l'équimbangologue naturopathe docteur Ntsumbu Kisidi Fumu Ntsumbu mwana Mpungu Tulendo mwana Congo yende bokozala na ye 1 heure de temps ya masolo terrible. Caméra ya Miteramenga, réalisation ya Dompemba, régie finale ya Tragédie Bazabiti. Coordination ya Centre Bravo Plante et supervision ya cabinet ya naturopathe. Pe assistance politique et juridique ya maître Jean-Claude Malonda, pe ya cabinet maître Kassa. Donc mamoisa biebo mikolozo otekomigaga, je dois parler que devant mon avocat. Donc mikolo comme soza na avocat te a wenga. Voilà batana ba maman. Esengo pena ezali makasi natangi ba message nyonso bokomelaki ngai na émission oyo elekaki tango na budaki ba chef spirituel bangunza ba pasteur ba sala nzambe oyo nyonso baza ko embrouiller situation et bien évidemment na se rendre compte batalukuta boza vraiment ebele parce que botomboki po bakamula za koloba awa en réalité ndeti pasteur Bovan aro siligate ndeti pasteur apôtre Boanga jamais alors jamais asilika ndeti oyo papa na biso oyo mbutanani oyo ndeti mbutandongala
na ACK jamais atikali kutu kosilika te asiliki te baza ebele bapasteur mais oyo pena baza concerné o baza kokosa bato milimo mya satana ozali kokangama na belele minyololo bawana batomboki batomboki balobi mentsumbu il fallait tosepeli te fallait makambo na ye ya santé na ye ya centre na ye aza kolobela na biso il nous parle on doit vous parler des choses sérieuses cher ami on doit vous parler des choses ozo comprendre biloko naza kolobeza pona kosunga bino olio sala bakaremi na yo inutilement na mutu amela diamba tumba mutema na ye na mutu amela jibiloko ebele bebisa système immunitaire na ye ngaza opesa bino matière po borevelaka n'importe quoi te po bomonaka milio mabe te boyebake oyo eza maladie période tozali oyo tochanger régime alimentaire tokosibir makambo ebele maza opesa bino matière apôtre Bouanga monengo normal alobi non Tsumbo a raison d'ailleurs je t'apprends apôtre Bouanga il a commencé à enseigner ma régime alimentaire eh bien tu vois qui ba leçon en tout cas mikolo ba fruit penza terrible tout n'importe Bouanga oui bisayo tout na pasteur Bovan oui bisayo tout na mutandonga na seka ba oui bisayo ke matière d'ailleurs mutandonga la clé plus loin alobi ke mfumo Tsumbu na yebi ke bozana besoin que na to solo la mfumo Tsumbu na yoki mais biso déjà na ACK tous allez déjà côté ya biloko wana il faut to lia naturel wana ACK boza mokie ata botomboki na bandako na ko continuer koloba il faut bobikula ka makambo wana pekino ba biscuit ba dole ba manteka ba mayonnaise lokola nga na kangamela biloko wana na ko continuer koloba kino peuple na ngai ba kozwa conscience ya ko comprendre que biloko wana ezali to communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maite. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamu. Référence Wenze Yangenge. Boye Malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Aventureux qui complique les choses, qui mène des choses d'une manière très compliqué. Donc bande ko nangai nazana ngawa na moni ke bo chauffer bo moni bozo benga na moni ke bo chauffer mais c'est ça la vérité. Bana na biso bako kufa mingi, bana na biso bako bela mingi, bana na biso bako nyokoma mingi soki biso ba mikolo tozui ba disposition te na makamba kolia. Nzambe apesa ki biso biloko kolia, il faut la respecter le lenge nzambe atindila ki biso yawo. Bo mona ngo mabete na ko continuer na mesana pe kozana ba mbutu ba guerre. Donc je continue à vous combattre qui matei o ya régime alimentaire ba ko insérer yango na église. Même une église catholique awa na meselabe kire na biso, il insiste sur ça. Wa sambela kate. Oh satake ngai ezala bomona nga wana sambela tataki mbango. O bangunza na takaka bango. Soki basa mabe, zitak. Oh bilo mona ono même la grande église soki nini ba on va vous dire la vérité. Nzamba résoudre comme problème à l'olenge oyoti. Donc il faut en tout cas batatra ma maman pour betelanga mabakuti naza révolutionnaire nazali guide. Donc musala na ngai yango wana ya koyebisa bino makambo en face o boza koyeba. Peine perdue vraiment botsa na bino ko mitungisa bozo critiquer Ntsumbu Ntsumbu botika na bino ko critiquer na koyoka te na ko continuer. Ça va? Très bien. Allez, communiquez mouké comme ça. Boyoka makambo kolega lelo en entendant na bongisa pena bien bébé makambo. C'est parti. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki
de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamu. Référence Wenze Yangenge. Boye malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Bandeko nyonso oyo bazali na maladi na boma. Centre eza ouvert. Mikolo boza komona za ko accélérer na za ko vanda kana bino. Boko yoka ye momala kimpese baza komona onika black. Mitaba mona ka wa sumba mona na kasura. Ndenge pe ko salemera apo. Ndenge naza ko loba naza ko loba na ko komona ka mabu wa komona ina mataki. Wa komona na mwanda. C'est comme ça que je suis. Donc yonde ko nzoto zo tungisa yo. Komona ngo habitude ayaka na ye. Il y aura un moment nsuba kene mwanda. Nsuba kena ye mataki. Donc yonde ko zo tungisa manzoto zo chauffer nzoto zo bien te comme na Bravo Plante. Comment on a naturopathe maladie normale, maladie ils ont compliqué yo yaka to salisa yo. Conditions za la reliate ko mela maïté parce que kono ko leka na ba makambo ebele. Ba ko tala sucre, ba ko tala tension, ba ko tala biloko ebele oyo ko salisa yo. Donc ndeko na ngai ko perdre temps na yo te kende kuna kende kuna. So pesi nzoto na yo na maestro te na maître te. Itali yo ngai naza ko yebiso ngai banzete ba yokela ngai. Ngai naza mukonzi na bango. Ba yebi nga banzete pa so la na bango. Da so la na bango baza bana donc ba étudiant na ngai do ba collaborateur na ngai ba pesa nga honneur ma yeyebi ngai ma yozo ko mona ba ma yeyebi ntsum mabanga yeyebi ntsum ba initier ba yebi mamna za kolo. Donc yaka na Bravo Plante uzo traitement na yo na ba primo ko dérisoire primo ko ya se uzo traitement na yo na yebi ke paysan na passe adiso moni ntsum 5 yo mois eloko c'est eloko wana tenir compte ya passe ya Congo. Ce qui passe à Congo, c'est à cause de ce mais passe à Congo. Les centres les plus moins chers du monde, où ils ont tenir compte, à passe à Congo. Pauvreté à Congo. Comprendre? Comment on a Bravo Plante, qu'on y a été comme la maïté. Centre Bravo Plante, ils ont mis sur l'avenue Bandalunga, numéro 75, dans le quartier Tadi, dans la commune de Kalam. Référence, dans la paroisse de M. Labé, dans Wenze Yangenge. Centre, ils ont na kati ya Wenze Yangenge. So comme kana wenza ngenge moni pesante na kati dozi bato mso biloko bateka na wenza wana ba magasin ba boutique toza na kati ya wenze toza en face na ngai omona bâtiment centre moko ya bien ya propre ba bongisa ba kiti bien télévision za wana zo kotela TV na yo ba lave-main tout est propre là-bas donc tout est propre bureau ya naturopathe très bien propre sécurisé il y a des caméras de surveillance partout très bien donc voilà battra ba maman condition oyo koyela donc batata bande ko nga ya boma naza awa na boma très bien rapidement kana kopesa mbote na bande ko baza ko benga awa mbote kana kopesa jour wana otilenga ba message belé yango lelo tikana pesa bino ka mbote pesa bino mbote boza combien en ligne non na bien ndako pesa ka mbote na ba oyo ba za na téléphone na ba za na téléphone ba kana ko. Oui, 825 mbote na yo, Maître Jean-Claude Malon na mbote na yo, Papa Mbala mbote na yo, 287 mbote na yo, 126 mbote na yo, 614 mbote na yo, Monsieur Mukena mbote na yo, 473 mbote na yo, ambassadeur kuna garage Bulabu Zoba, kuna na garage na ville, pembeni hôpital à la Grâce, mbote na yo, basali nyonso hôpital à la Grâce, mbote na bino. Maître Faya mbote na yo, Maître Chabani mbote na yo, Maître Fabrice mbote na yo, bandeko nyonso baza na garage Bolamu Zoba na ville mbote na bino. Bino nyonso kaka bino nyonso bapeti nyonso mbote na bino. 601 mbote na bino mbote na yo, 447 mbote na yo, 720 mbote na yo, 981 mbote na yo, 728 mbote na yo, 604 mbote na yo, 931 mbote na yo, 547 mbote na yo, 661 mbote na yo, botia ko benga na pesa mbote, 736 mbote na yo, 512 mbote na yo, 173 mbote na yo, 547 mbote na yo, 088 mbote na yo, 827 mbote na yo, 614 mbote na yo, 802 mbote na yo, 504 mbote na yo, 767 mbote na yo, 750 mbote na yo, 930 mbote na yo, 442 mbote na yo,
731 mbote na yo, 243 mbote na yo, 738 mbote na yo, 797 mbote na yo, 175 mbote na yo, 777 mbote na yo, 559 mbote na yo, 010 mbote na yo, 231 mbote na yo, 650 mbote na yo, Mfumu John mbote na yo, 521 mbote na yo, 827 mbote na yo, toza okende na bino malembe, Mete Brino mbote na yo, Poro 7, chauffeur à Rems, mbote na yo, ba chauffeur nyonso à Rems, bosa yelanga transfert ba kisi kolonga kimpeze ti awana ba correspondance, mbote na bino, président Odon leader mbote na yo, Papa JC mbote na yo, Papa Aimé, les grands opérateurs économiques ya Ngenge mbote na yo, 284 mbote na yo, 802 mbote na yo, 229 mbote na yo, 221 mbote na yo, petit na ngai na dinalo tera bilamba ya bien ba forme bien mbote na yo koma na dinalo wana pembe na DGI petit na nga za wana aza oteka bilamba ya bien bakumba ma ya bien eza wana ya bien 472 mbote na yo 992 mbote na yo 853 mbote na yo 902 mbote na yo 511 mbote na yo 986 mbote na yo 682 mbote na yo 252 mbote na yo 885 mbote na yo. Voilà batata ba mama bino nyonso ba mbote na bino ebele de partout bozali ba mbote na bino bandeko ya Suisse mbote na bino bandeko ya Paris mbote na bino bandeko ya Belgique mbote na bino bandeko ya Corée du Nord mbote na bino bandeko ya Japon mbote na bino bandeko ya Suède mbote na bino bandeko ya Canada mbote na bino bandeko ya Turquie mbote na bino pona balandi nanga baga mingi kuna bandeko ya New York mbote na bino bandeko ya State mbote na bino bandeko ya Californie mbote na bino bandeko ya Haïti mbote na bino bandeko ya Sénégal, Cameroun, Burkina Faso, Togo, Algérie, Maroc mbote na bino bandeko ya Brazzaville mbote na bino bandeko ya Pointe Noire mbote na bino bandeko ya Kinshasa, Mbanzango, Kimpese, Matadi, Boma, Mwanda, Lubumbashi, Goma, boza ebele boza kolanda ngai vraiment ebele Goma, Likasi, Uvira, Djugu, bandeko baza na Zongo, bandeko bana Mbandaka na Iguadolite, bandeko bakomela ngai na Kabinda na Kasai kuna pe Dr Max Azali Dr Max na Kabinda na Kasai vraiment bambote na bino na base nyonso bochaka TV munene bato belé na Kabinda je dis na Kabinda na Kasai mujima et puis quelque part là-bas na koma na kuna te mais base munene za wana ba soutien wana ya manso qui soutient la santé pour tous bande kwa bandundu na Kwilu vraiment bambote na bino ya Yumbi bambote na bino vraiment allez bande ya Mbanza Congo bambote na bino bande kwa Soyo bambote na bino bande kwa Kabinda bambote na bino bande kwa Luanda bambote na bino ebele bande kwa Wish Malange mbote na bino monenge na to maîtriser bino tout oh servo ndenge mususu très bien allez to suka wala vraiment batama maman. Allez, nous avons perdu 21 minutes, nous sommes dans l'obligation de vous donner la leçon, comme d'habitude. En tout cas, Binonio Sobotikali, beaucoup melanga, Binope Bopé Sangamoti, le temps où on a une émission, Pesangamboti. Abande Kobazana Internet, vous y binde to Kendarango, vous aimez vidéo, vous partagez yango, vous s'abonnez sur nous abonner à Mpongotolen d'activité, puis au Pessi Baninga Nyos, vous avez la émission, Moti. Voilà batata ba mama to si se phase wana ya masolo to betaka wana ya préambile lelo to ko solo la sucre graisse mungwa ezali ko boma ba congolais sucre mungwa graisse ezali ko boma ba congolais batata ba mama Vina biso ezali compliqué mingi pamba di to salemi na mabele. Lokola to salemi na mabele ezali na ba critérium poto zala en bonne santé. Biso to bafuaki babiloko nyonso wana to négligeaki yango na mokolo malelo to koti na difficulté ya makasi. Na nzoto mutu azali na mungwa, na nzoto mutu azali na sucre, na nzoto mutu azali na graisse. Alors, biloko oyo
ezali na réglementation nango emata te ekita te biloko nazotanga emata te ekita te soki emati ekopose problème soki ekiti ekopose problème. Vous comprenez? Il faut être stable. Alors ye moko nzambe na mayele na ye a prévoyaki biloko oyo faut stabiliser graisse, il faut stabiliser mungwa, il faut stabiliser sucre. Pe biloko wana atiagango en série pe en permanence. Et bikelamu ya liboso ya mabele oyo ba respectaki ba norme wana ya ko respecter elieli pour na ko garantir sécurité ya nzoto, pour na ko garantir bon fonctionnement ya nzoto, pour na ko garantir stabilité ya nzoto. Après évolution ya monde, l'alchimie eye, technologie eye, batu na mokili ba moni ete il faut bazala na korla na ba contrainte nzambe ba créer biloko moko oyo kozala ke ezala à l'encontre ya tata mokeli akelaki mabele na se na mutakeli na oyo akelaki biso bana banda na tangu wana biloko wana ekotaki en opposition na nzoto na biso. Alors biloko wana tangu technologie ebandi président na biso tangu wana ezalaki président Mobutu bayebisaki ye gravité ya biloko wana pe aboyaki yango alingaki yango te parce que ayebaki bana tangu wana malgré ba grand diplômé bazalaki na bango te parce que par rapport ya nombre ya ba docteur ya ba nutritionniste tout ça nango lelo ngai nsumbu te mutu nako banda ko déclencher guerre ombeli bango batama plomb oyo bango bazako ko déclencher yango na bino batu bomona ka bino bomona kana molimo mbeleza guerre na bino ya ko combattre biloko zo mbenda maladi uvani na bino otelaka Mobutu dans cette époque là il savait déjà que il fallait que boya biloko wana et il a fait pe aboyaki yango automatiquement biloko wana ekweyaki pe batwaliaki yango te. Vers les années 93 après pillage le président Mobutu va convaincre pas premier ministre Adoula pour na andima ne fiske basoso parce que crise ekotaki makasi basoda batombokaki il fallait qu'on luka méthode basoda baluka biloko ya mbango mbango. C'est comme ça que Mobutu azalaki convaincu ya kondima soso mais azalaki na kombo nango ebembe ya Dula zakoliaka soso ebembe ya Dula. C'est le massacre que Mobutu a libéraki mais le reste spaghetti mayonnaise baji tout ça aboyaki. Alors après qu'on arrive à la démocratie, il y a ceux qui tombent en démocratie, qui peuvent tomber en libération, mais on a tout libéré. Après moi, c'est le délige. Parce que lui, il était président de la République, il savait, biloko oya zako bloqué. Ba oyo bakoya, peut-être bakozala na bako mesurer danger na gravité ya biloko oyo te, bakoki directement ko fongola yango. Oyo komema délige sur le plan de la santé, ce qui va fongoli sous makambo l'économie et komema délige l'économie. Donc Mobutu il a dit ça en termes que biloko oya banako bloqué. O minéré boy il bloque. O bolia boy il bloque. O boy a bloqué. Mais tant on a kozala tant bakoya bako subir pression multinationale bako libérer délige ya ko salema. Délige to moni yango. Passer à la morgue de l'hôpital général de référence de Bom. À la morgue est passée là-bas. La morgue d'abord est saturée. Au moment où Sabino, les informations à ma disposition, na source fiable. Morgue est plein. Morgue de 37 personnes. Oh, il y a une capacité, mais aujourd'hui c'est plus de 100 personnes. Et c'est chaque jour qu'on fait sortir 40-30 et on fait entrer 40-30. Vous avez mesuré. Vous avez mesuré le danger. Et devant cette situation, tout continue à belle la Bram, Yakobi, Yesu, Yahweh, Yoshua, intervenir. Pendant que la situation est en face de nous, et nous avons créé un problème, mais bon, le ciel est qui ange, c'est comme ça que maman, par rapport à cette situation, il y a un moment qui a expliqué bino danger ya mungwa, danger ya sucre, danger ya graisse. Donc, tant que biloko échangé. On est au lia manga to sali jus de mangue. Alors au lieu de la paix manga pena ya manga, to continue à laboratoire, to fabriquer to goût ya manga to tché,
banda na tango wana tokoti na problème ole tolia nana bakosi biso tolia jida nana ba olieza la peine nana ya solo bakoti na laboratoire ba fabriquer ba sucre ba nini tout ça ba insérer yango goût ya nana tout ça comme bana tango wana ba problème ekoti olie ezala réellement maki olie ezala réellement ba graisse moko ya viande normale ba koti na laboratoire ba fabriquer ba zui goût ya maki ba tie ba zui goût ya citron ba tie ba kosi biso mayonnaise manteka tout ça bana tango wana olie to lia avocat olie to lia safu bana tango wana graisse na biso komi kitamata. Mais devant cette situation, ezala l'état, ils trouvent normal, ezala ba église, ba monango normal, même les églises de peuvent ba monango normal. Alors devant cette situation, batu bazali ko linga nini l'intervention ya Nzambe et Salema. Intervention Nzambe ko Salema ndenge nini pendant que eloko za ko mabino za en face. C'est question de les déplacer, de créer mode de vie mosusu. Bobozi. Yango na lingi na tali sabino makamunyo so wana. Donc bataba mama ndoki na biso liboso za ko boma biso. Premier sorcier ba pasteur boyoka ngai, ba prophète boyoka ngai, ba ngunza boyoka ngai, ba évêque ba abbé boyoka ngai. Maintenant devant cette situation bataba mama ndoki na biso aza wapi? Ndoki na biso mungwa. Mais mungwa oya sans fraté, mungwa oya ilitra transformé. Ndoki na biso mibale ezali sucre. Sucre ya nanate, sucre ya mangate, sucre ya paipaite, sucre ya bitabete, mais sucre ya jus, sucre ya spaghetti, ya biscuit, ya bonbon, ya donné, tout consort ba sucre wana, ndoki na biso ye wana. Ndoki na biso misato ezali graisse. Graisse ya makite, graisse ya savokate, graisse ya sojate, graisse ya madesute, graisse ya huile de palme te, graisse ya mayonnaise, graisse ya manteka, graisse ya spaghetti, graisse ya biloko ebelebele. Yango ne ndoki na biso. Quatrième ndoki na biso ezali masanga. Ba vin oyo toza komela oyo ezali na tomoko ya alcool très exorbitant. Quatrième ndoki na biso yewana. Andoki baze ebele. Siko yango mona posaki bino question pona nini milimo na bino za komona yango te. Bosiliki. Siko tokende en détail pièce contre pièce. Natali Sabino, pour botika la bino ko s'attaquer na ntsum, bokota na logique na ngai, soki boteyi makambo na Yahweh, boteyi makambo ya Yesu, boteyi makambo ya Buddha, boteyi makambo ya Mahomet, boteyi makambo ya Hindu. Ba féticheur bobengi soki babisimbi, bobengi soki Lucifer, na suka nango boteya makambo ya santé naturelle. Ça devient un impératif. Na école primaire, ceux qui botangi, boye kusibana civilisation française, Napoléon de Kingane, Charles de Gaulle de Kingane, pour histoire na biso botangi sagati. Et tout ça. Ceux qui bossilisili, enseignant la nanga bien. J'ai balancé beaucoup de lettres dans le ministère ya éducation nationale. Vu que comme na un illettré, un alphabète, on va tenir compte yango izade. Mais bino moko za bana na bino, bana bandeko na bino. Bo glisser quelques mots na makambo yetali sucre, mungwa, graisse, alcool. Soki bokola na mamlo na yebisa bino te bandeko na ngai, tozotika génération moribond, tozotika génération problématique. On ne sait pas à quelle situation vous allez améliorer. Voilà batata ba maman, bozo biki na feuille, bobongama, botala, ba tableau na ina na télévision pour esali sabino pour comprendre la gravité ya makambo. Entre temps na régie kuna bochela ngai mwanzembo en entendant la fichier ba tableau nyonso tokena bino manam. C'est parti. Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique Congo. Nzambe ayoki losambo ya bana boma atindeli biso le naturopathe Dr Jonas Tsumbu na centre traditionnel scientifique Bravo Plante kuna lobiko na biso na plante traditionnelle. Bien dosé, bien traité, et bien protégé. Neti kaka mundele okozwa mbala moko lobiku na bakisi oyo kama songo ezo traité hémorroïde, infection na nzela masuba, estomac na douleur musculaire. Pomade vedila ezo salisa malade ya po, mpese, kwakara, tope makwanza, filaire, huile, sukula ezo traité sinisi. Poudre chukumicine ezo salisa éjaculation précoce kozanga appétit, hémorroïde, ayaya.
Tikitala prévenir tension, douleur articulaire, penaba, glycémie. Pommade Kindangolo, salisa, gastrite, estomac. Biocongo, traité, diarrhée, gastro-intestinale, douleur musculaire. Bioconda, salisa, asthme, angine, douleur, rhumatisme, infection respiratoire. Poudre Tiwamenu, salisa, carie dentaire. Hey, mwana mama, eloko nini ezotungisa yo? Stérilité, kozanga. Yaka, prostate, atteint ezana son. Yaka, infection urinaire. Sinisi, rhumatisme, yaka, na lumbangu, na misela bena wenjangenge, na avenue Bandalungwa, tope, pinga na 089 53 72 549. Na santé tradi scientifique Bravo Plante, les naturopathes Dr Jonas Tumbu, Lobiko Mbalamoko. Ah, merci. Nzoto nanga ezongi ndenge zalaka na kala. Ah, merci. Facebook Dr Jonas Tumbu, le naturopathe. Service organisé, prévention naturelle des maladies, recherche des plantes médicinales, traitement à base des plantes des maladies internes et externes, Pédiatrie Congo. Voilà, maman, je sais que Tobanda na sucre. Bota la tableau ou na chelibino. Fixez mis ou bien. Tableau na chelibino, moutou ou aza vivant, aza na besoin, il y a 1 gramme. 1 gramme par litre dans notre moutou. Taux normal, 1 gramme par litre, il y a makila dans notre moutou. Wana est normal, ce qui 1 gramme, il y a sucre par litre dans notre moutou. Ce qu'on a circulation, il y a sucre et kozala de 70 à 120. Ce qui il y a sucre et 1,50 grammes par litre. Donc, avoir risque est moins élevé pour la maladie à diabète. Tableau au boza komon. Na des tableaux, moko likolo, moko na seboza komon. C'est-à-dire, tableau liboso ezali 1,50 grammes par litre, wana taux normal, oyo tango ego tourner na nzoto, et comme asikoyo, ça dépend du fonctionnement ya nzoto, ego zala 70, 90, 100 mg par décilitre na makila. Vous comprenez? 0,50 à 1,99 décilitres, wana taux est commis élevé, est commis limité, c'est-à-dire taux na yo a sucre et stable et banda sikoyo na tango wana de 120 à 150 vous en a fourchette wana. Déjà au bandi to au koti to ba déclaré yo diabétique. Soki ka taux ya sucre na yo est commis de 1,50 à 1,99 grammes par litre. Il y a sucre. La tango wana tourner dans nzoto au coma to ya sucre au coma de 120 à 150. C'est-à-dire au commis na tomo élevé
avec diabète mais moins risqué bakoko rapidité yo esili et ce qui to ya sucre na yo est commis de 2 grammes à 4,99 grammes par litre na tango wana to ya sucre commis de 160 à 300 ce qui bandi ko tambola na nzoto wana to ya sucre commis très élevé pour risque à diabète et commis pa na yo pe ce qui commis 5 grammes par litre na tango wana okomi a partir 300 au mati likolo ba 500 ba 560 okomi trop élevé pe okomi na risque accru donc okomi diabétique okoti na coma odaye donc okomi ambo belebele on comprendre si quand on appelle ça bino tableau mususu oyo ekopesa bino total asko cholestérol bongo na oya asko expliquer ba tableau moko parce que ma maman deuxième tableau yango na zolche la bino ya graisse tableau yango wana mutu na nzoto na ye toza na besoin ya 2 grammes par litre na nzoto ya mutu 2 grammes wana oza stable ozali malamu 2 grammes par litre cholestérol total ya nzoto ya mutu yango wana cholestérol ya bien total général bana manzaka tina makolo par litre toza na besoin kaka ya 2 grammes ya graisse c'est fini pour makila ekelaka nzela moko na sucre na mungwa na graisse nzela bazoko compagnie donc ba et combiner c'est-à-dire na graisse ya malamu ekiti et baby na 1,5 g na makila ezaka wana ozwi susu o ya mabe ezaka wana sangani donc eza sous la valeur ya 1,5 nyonso susu eza nzela moko et ko benda susu maladie pe ba problème ebele ya santé c'est-à-dire graisse normale eza 2 grammes total ya normal oyo il faut et fonctionner dans nzoto moto c'est-à-dire cholestérol LDL soki esa foncer lisusu et ko ya ko luka ba problème ebele pe ko luka malade ebele voilà ba to ya graisse oyo naza kopesa bino ba tableau on a salé bino pour ma bien compréhension pour comprendre comment graisse isa et fonctionne nzoto moto a besoin ba bidon ya ba graisse te azana besoin ya ba bidon ya ba sucre te azana ba calcul oyo faut ezala exact na kati ya makila na ye si me fait comprendre na la résumé après tozwa troisième tableau communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na boma ba malade oyo traitement eza en cours kisi na bino eza déjà prêt pe ba nyonso baza na malade baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien soki olingi kokutana na naturopathe kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamo. Référence Wenze Yangenge. Boye Imalamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Voilà, bakisama maman, si ma cause moi fait transition mukewana. Tozwa troisième tableau. Troisième tableau yangoyo ya mungwa. Ba biloko oyo pesaka mungwa na nzoto ezali calcium, magnésium, sodium, potassium. Mais ezali pe réglementé. Nzoto amdona la besoin ya 2,4 grammes 0,40 grammes ya calcium. Azana besoin ya 0,50 grammes ya magnésium. Azana besoin ya 3,10 grammes ya sodium pe azali na besoin ya 0,4 ya potassium. Pe azali na besoin ya 3,00 ya chlorure pe azali na besoin ya 2, ya sulfate pe ya 6,3 ya bicarbonate pe 0,3 ya nitrate. Dans ce cas, minéralisation ya to ya mungu na nzoto mutu il faut ezala 25 mg par litre. On comprend? Tant wana minéralisation ko salema malamu ne oya ko suka na 25 mg ya mungu na nzoto mutu. Sikoyo to banda siko ba eti ta na zolo baboye bokomona siko ba photo ya ba tableau na inazoisa. To banda na sucre ba calcul moko simple lengina memela bino to banda na sucre. Lelo oyo
nalina silisa alina clôturer mpona bocomprendre pourquoi naza kotelemela bino baeglise baekole banini baprophète banini pourquoi totelemela bino olanda ngai te napesi bino batableau wana bocomprendre maintenant bino bondimi bolia biscuit ya 330 grammes bomélangi ya 170 grammes bolia bonbon ya 60 grammes ya sucre natangi wana me biloko eza nango ebele babilo bachips biloko ebele botala bagrammage ya basucre ale botala bato oyo badatie na batableau oyo ekokani bomoni gravité ya makambo kote ezali bomoni osonga nazolo bozomona nga neti moto aliboma neti motu ezosala so bien te oh je vous dis des choses sérieux siko bocomprendre nga sikoyo bomoni bato natieli bino ndenge ezali na nzoto ya motu fo evandela sikoyo yo ozwi jus bamama baza na dumbi wana baza na dinalo partout chaque jour amelaka jus chaque jour aliaka jus amelaka na biscuit donc ça dit ozwi 170 grammes ya sucre ya jus ozwi 300 grammes ya sucre ya biscuit au lait bana na bino bakendaka classe même ici gymnastique 300 grammes ya biscuit et tout ça bosangisi multiplié fois 10 jours fois 30 jours bana classe batanga 285 jours bana maternelle combien de taux ya sucre bozokotela banzoto na bango et multiplié fois 5 ans fois 10 ans bozo s'attendre eloko nini vous comprendre ngai mais pour vous donner la matière bon on a calcul simple hein sur aujourd'hui 300 grammes ya jus et tout ça au multiplier on est sous gawana ko sous moi no bambie sous dolé on est sous gawana kaka na école na ndako aussi sous bonbon officier multiplier ba sucre wana multiplier ba sucre wana o sous gawana très bien on a ni graisse to yoki tableau yango wana yo ozui kibungwa do mulangi ya mayonnaise chaque tongo zo tana lip tala kuna bache kombe 390 grammes ya graisse basengi biso kuna 2 grammes yo kuna zolia 390 grammes tala tableau bien ego yako shite cholestérol ya mabe tala tableau on a tia cholestérol ya mabe comment il faut faire ko provoquer ba makam LDL parce que dès que yo le ba mayonnaise ba manteca tout ça ba spaghetti et ko basculer cholestérol comme LDL ya mabe o ko me ba problème même si que ya moi bien zali même ito les ya mabe za même ito zo tamula et ko provoquer ba problème je me fais comprendre sur tala tableau oyo bien tango yo zolia mayonnaise manteca ozolia ba biloko ba graisse ultra transformé nyonso wana ba dolé tout ça tala ko cholestérol nego koma to ego koma that's quoi conséquence là vous comprendre ngai batata na ba mama nazo tia ba tableau lelo na salle bino tibana classe po boyo bakena zaka professeur je suis un grand professeur ça dit tant nazo ko loba nazo ba na précision pam nazo loba mutu moko ta ko boya yango ni médecin ni nutritionniste ni batu batanga ba spécialiste ba ko contredire ngai te ils sont là pour me soutenir sikoyo au lieu les églises tous se soutenir to boya boboyi oyebi tolia na biso ba graisse tolia na biso ba bombo ba dole Yesu azali ko kangola yawa ko sala na ye kaka Abraham na Yakobi na Petelo fumuki mbangu na tatantwalani na mfuma chuo bakosala te bokozala bongo na pasi na bino bakosala te problème ba mona mama nazo ba izaka blague benga no ba ya kimpavita bakosala te grâce à te omakile tanga na ko ekosala te soki yo moko zwi responsabilité ya santé na ona maboko te bakosala te so boyeba ka bonzambe za eloko mosusu makamba physique pesa makamba mosusu cher ami grâce boyoki bomoni bino moko gravité ya makamba zomo bobani ko lenga awa vous allez peiner donc batatana ba maman ba message zao bandeko ba chauffer baza ko benga nsum vous allez peiner voilà donc batatana ba maman bokata na mino ko benga pamba te makambo eza moto penza awa ya grave avant tozwa mungwa moi loko mukena kuna moi transition muke potozwa mungwa communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteurs. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune
ya kalamu, référence Wenze Yangenge. Boye malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Voilà batata ba mama. Naturopathe zanabo. Donc il faut toki na bandako. Na monja ba message ya bien. Nsumbu limbisa biso. Alimbisi bino. Alimbisi bino. Voilà zali initié. Je suis un averti. Je suis un homme spirituel. Ayebi bino bien. Merci beaucoup na bandeko ba sengi bolio bien nsumbu. Excusez-nous. On a vraiment parlé du mal contre toi, tu critiques les églises, tu critiques... Mais on a compris le message très bien. Mais mes frères, vous avez ce qu'on a côté, ce qu'on a mon pour comprendre. Par où nous allons avec cette bêtise, tout ça comme mesurer. Alors Grèce, tout ça qu'on naba kingo, nini, tout ça va vivre frère. Et c'est terrible. Terrible ba Grèce, ba viande, il t'a transformé. Tandis qu'on a ngaï. Nga zako yamba bakaya biloko ebele siko landa susu oyo tozwa mo tableau ya mungwa yango na bataba mama boyoki bimungwa o bazako senga ekobima na calcium na magnesium na potassium boyoki mungwa kote ko bimé maintenant tout ça la calcul tala na kib magie combien de grammes mungwa bati parce que tala o basengi kuna ba 2 grammes ba 0,50 grammes. Si tu as un kib magie, ça combien de grammes? 30 grammes ya mou. Tu as un kib crevette, kib pondu, tu as même une goût. Combien de grammes ba komi kuna? Tu as la siko, tu as la obaza ko seng. Alors mou wana tu yango te za propre ba lobi awa calcium. Oko za yango wapi? Na ba carotte na ba nguba par-ci par-là. Siko yoyo, tu as la kaka oyo wana, tu as la mou. Siko multiplier fois 10 fois 20 fois 1 fois 10 ans kib magie crée tout ça. Mou wana ko niveau ni. Mungu ane yako manivoni. Omoni ndo kinabiso plaza zali. Biloko wana boza komuna batata na mama. Meme ngai nsubo bomi ngai. Me ba nsumbu bako bote mapona ko telemela yango. Tableau yango wana. Oyo tableau na lobby. Bato tembe bokende ko luka ba nutritionniste, ba médecin, ba ni, me ba professeur d'université. Bo ila kisa bango biloko oyo. Soki ngai ni naza ko sabino. Soki il y a un médecin qui peut dire que nsumbu il est en train de dire des mensonges. C'est un faux médecin. C'est un faux journaliste. C'est un faux nutritionniste. Parce que ce sont des choses qui sont universelles. Cachées par les Noirs. On a caché pour les Noirs. Malgré un bon nombre, il faut un révolutionnaire à tellement. Mais avec combien de fois je suis arrêté? Je suis jeté en prison plusieurs fois. On a un dossier, on avait des dossiers au parquet un peu partout. Le parquet général, combien de fois pour un opérateur économique, pour atteinte à la sûreté de l'État, à la tranquillité de l'homme marqué, on a soulèvement populaire, racisme, tribalisme, une infraction terrible. Donc, on a racisme, c'est-à-dire, on a la indienne, on a la tout ça. Magistrat, mais aujourd'hui, tu se rendre compte, nous avons magistrat cardiaque, tension partout, ils ont compris que nous avait raison. Mais vers les années 2010-2011, avec le régime passé, mais c'est terrible, tout m'était arrêté de tout moment. Donc, maman, Mungwa oyo boza ko moto zonga la mungwa ya océan oya normal ba ko batika ba mungwa Himalaya e mungwa ko mungwa Himalaya na la sabino ya mungwa oyo ezali spirituel bino zoli ya page wana suki na la sabino telelo na la sabino te po mungwa oyo na la Himalaya boluka yango mungwa Himalaya basala nzabo ya miracle boluka mungwa oyo Himalaya so de yanga na prévenir bozo sala ka wana oui li wana docteur position na la sabino Mungwa oboza omona eza mungwa moko béni tout ça. Donc batata ba maman tous à la prudent. Tous à la mayele. Tous à la batu moko oyo bazali mayele belé pour pas comprendre makambo za kosala. Donc allez dernière ndokina biso ezali alcool. Mutu nyonso oyo amelaka masanga ebele azali kotumba gorge, azali kotumba foie, azali kotumba estomac, azali kotumba motema, azali kotumba pancréas, azali kotumba anus, azali kotumba ba muscle. Donc les trois facteurs oyo ba chweke, ba bombe, ba nini les biloko nyonso, ba ngunza, ba pasteur, ba prophète ndoki ye. Na présenter bino ndoki.
bokosambela na bandimi na bino bokotikala kozwa réponse te soki biloko oyo elongwe te. Soki biloko oyo elongwe te bokotikala kozwa réponse te. Condition pour bozwa réponse botika kotia guerre na nature, botika kotia guerre na mai, botika kotia guerre na mabanga na bafore. Maintenant batata ba mama to banda soki toza kosalela Grèce maladie nini koya po maladie yango eza presque ndenge moko eto oyo kobana kozala tozobakisa yo muto liaka biloko ya Grèce mingi okobela maladie ya motema, okobela AVC, okobela maladie ya nerf sciatique, okobela maladie ya estomac, okobela maladie ya cirrhose de foie, okobela maladie ya épilepsie, okobela maladie di au cerveau, okobela maladie ya rhumatisme, okobela maladie ya nini ya poumon kozala mbali na ba Grèce. Donc ba maladie nyonso na tangi bandeko baza toza kobela yango mingi pona tosalela ki Grèce ultra transformé. Soki toza kosalela sucre oyo ultra transformé ona laksibino oyo ya biloko naza ko chaba photo nazo chaba photo. Tokobela maladie ya diabète, tokobela maladie ya rein, tokobela maladie ya motema, tokobela maladie ya AVC, tokobela maladie ya cerveau, tokobela maladie ya ba muscle et tokobela maladie ya prostate, tokobela maladie ya faiblesse sexuelle, tokobela maladie ya stérilité ya bana basi na bana mibali. Soki tosaleli mungwa oyo ya ultra transformé, tokobela maladie ya tension, tokobela maladie ya liboma, ozoka ngai, tokobela maladie ya foie, tokobela maladie ya estomac, tokobela maladie ya ba intestin. Intestin soko se plier et ba sala opération bo esimba te. Tokobela maladie endométriose, tokobela maladie ya ba douleur musculaire, ba douleur articulaire, ba douleur osseuse. Bo ba ezo lembisa ba mungu. Et ba biloko nyonso na tangi ya chacun de cas eza similaire. Bisu ze kozala ya mungwa mais yango peka eza su ya Grèce. Siko soki yo sangisi mungwa ya ultra transformé, sucre ya ultra transformé, Grèce ya ultra transformé, ba biloko nyonso ekwambale yo. Yango za komona batu mutu moko aza kotambola avec 50 maladies. Nzoto na ye. Les médecins sont bouleversés avec beaucoup de maladies ya batu. Je me fais comprendre. Alors batata ba maman, je sais que vous comprenez. Na yo muto melaka masanga ebele. Masanga eza ça fait partie ya santé. Mais na yebisa bino mutu fa melaka 0,5% alcool par jour. D'abord ko sala promotion masana la sabino mulanyango pour na ba société Brascol na bondela bango plusieurs fois ba yana beta bango sete balingaka te. Ada kumisa pe masanga na mio nazo nanga ba mindele. Bobino popesaka mwa eloko mukieka ata mwa eloko moko boye bolingaka te. Ba université popesaka mwa eloko na beta bino sete bolingaka te. Ba école popesaka mwa eloko, ba hôpital popesaka mwa eloko na beta bino sete bolingaka te. Quand na sali boye ba TV formé nsube tenter de cracher des choses. Jamais bobokela ngata mwa eloko. So yutu bata poto de bobokela mwa eloko. Bino bobokela ngata mwa eloko. Na kukum bata bra Congo bra lima na kumisa bino te. Kumisa bino te. Alors yo muto melaka masanga na ba réglementation oyo eza tracé na médicalité. Okotumba foie na yo, okotumba poumon na yo, okotumba gorge na yo, okotumba rein na yo, okotumba motema na yo. Voilà batata ba mama ba problème oyo eza pe lié na mutu ya diamba, na mutu ya cigarette, na mutu ya bombe putulu cocaïne biloko nyonso wana. Donc batata ba mama lelo ezalaki journée de démonstration pour les vrais ndoki ya ba congolais, les vrais ndoki ya ba africains, ezali Grèce, ezali mungwa, ezali sucre, ezali alcool, ezali tabac. Soki bandeko o balingi ko vivre longtemps na mokili oyo matei oyo ya lelo yango ndeze eko vivre bino. Yango eko faire vivre bino pe banzambe na bino bosambelaka bako accompagner bino à travers matei oyo. Soki bokwesi matei oyo pamba mompamba prière na bino ya pamba. Ba prière na bino ya pamba bakoyokela bino te. Ngana kenaka na ngambo kuna bakoyokela bino. So des prières qui se limitent dans vos toitures des églises. Nzamba zotala. Estomac, nzamba tali nini? Ah, mayonnaise. Abwaki dosina. Nakobo! Bala. Atali nani wana? Nini? Amelaki baji. Abwaki dosina. Nini? Atali boy. Eza ba kib magie. Akosalisa yote parce que se rendre compte mais na pesa kibino mungu na pesa kibino bavoka na pesa kibino banana na pesa kibino paipai na pesa kibino nsamba na pesa kibino lungwila opuya bino bobombo ngomela ba chweke ba gene
tolo na supu soki ni kwa okozala na yo kaka ndenge wana akosalisa yo te. Voilà bata ba mama ba grand cerveau ba copier ba comprendre. Ba petit cerveau ba siliki ba comprendre te pour ba kotela comprendre cerveau leki moke. Vous comprendre nga? Ba aigle ba comprendre, ba copier, ba comprendre. Ba pigeon, ba moineau, ba corbeau ba comprendre te pour ba leki miki. Alors bino ba corbeau botika la bongo so bo comprendre te okufa mabe nsumba zawo nsumba za ancêtre bambula nangeza mwandam bula nangeza ndam naza bien tala ndenge naza pona nga bien naza nga bien naza nga na graisse te sucre zate dans surtout ça ngati naza bien parce que nazali kolanda bakamu nyonso ndenge nzamba place yango. Donc il est vraiment na nzambe oyo aliaka biloko ya naturel yende vraiment na nzambe et mutu lolenge wana kotumisa nzambe pona santé. Et bino chaque matin vous partez ba maman ba komi bandoki ba koko na biso ba komi bandoki ba papa ba komi bandoki no liebo mona ndoki na alimentation boza ko monate o liebo mona ndoki na vivre fait boza ko monate moni douti na la place ezaleli bo tenir nga rigueur. Merci beaucoup na bino bolandi ngai, merci beaucoup na ba oba s'excuser na ndenge botinaki ba message ya mabe ya ko condamner nga na zo ko telemela ba église na telemeli bino te na za pene intérêt ko telemela bino te mais na lingi bino mingi ya na za ko pesa bino ba information ngai na pardonner bino. Merci beaucoup de vous reconnaître erreur na bino. Merci na basali nzambe ya sérieux, merci beaucoup na bangunza sérieux surtout bandeko na ya seka o ba témoigner que bango bazali ko appliquer pe ko tia biloko wana pasteur Bowanga pe alobi yeza ko tia biloko wana pasteur Bova lobi ngai pe za ko tia biloko wana ensemble ba abe pe balobi biso pe to beta c'était en commençant par ba abe na biso ya paroisse de Senabe awa par sur la biso na ngenge. Merci beaucoup na ko pesa ka ba leçon wana bana nzambe bakeba kolia et pesa plaisir. Merci beaucoup na bana IKV parce que kuna pe ba leçon za ko pesa mana kata université, pourquoi pas l'université Inibo kuna pe ba lobi tozali kolanda ba leçon, pourquoi pas pe na dispensaire ya Kizito balobi biso pe za kolanda ba leçon pe toza ko te pe ba malade na biso. Je sais que mabako ba ko emporter les pas peut-être central de référence et Florencia, la grâce, tout le monde bino nyonso beaucoup kota na chemin oyo. Je sais que dimanche oyo matei ya santé ko pesa mapena bien pour na édifier bandimi ba comprendre. En tout cas ngai na suki nga awa ba magistrat boté ya ba soda boté ya na école ba préfet tout botali sa gravité ya sucre, gravité ya mungwa, gravité ya graisse, gravité ya alcool, boté ya le révolutionnaire à lobby, les grands initiés à lobby, les grands ancêtres à lobby. Nakangama l'état lembangai. Na tikate naza ko continuer même ba botele melinga na ko tikate pour na intérêt ya population, pour na intérêt ya bana Congo ya Afrika. En tout cas na ko continuer ko loba soki boko bomanga bino ka boko yeba lipamboli ya mpungutule na la kati na bino mpungutule na nzambe na bino mpungutule na kanisa la bino mpungutule na pambola bino asunga bino apesa biso conscience, apesa bino maturité, apesa biso boyebi ya solo et puis abattre la biso asunga ville boma asunga bana boma atelemisa bana boma o ya conscience alongo la boma na maboko ba escroc aventurier bato lukuta et pesa mpena na bato solo bakonja leta bafungola misu bafungola bango misu bayeba kobundela mboka oyo pamba te colonisation e bandaki awa ba politicien ya koluliana komela na mboka oyo bazanga isika tozwa pena ba politicien ba dirigeant bango nyonso bazala ya conscience pona mboka ekende liboso lipamboli na ba cadre nyonso ba autorité nyonso ya ville boma lipamboli na conseil de sécurité nyonso lipamboli na bandeko nyonso ba opérateur économie bino nyonso na pamboli bino ba école ba université ba mama ya zandu bandimi ba pasteur na pamboli bino na kombo ya komba na kombo ya lit na nzela tata kibako mobix na biso na kombo ya pasi ya bangunza na kombo na pasi ya mibix na biso tika manso na sengi mazala ko pambwama tika mpunto na kanisa bandeko na diaspora bandeko nyonso bazana mikili na mpoto ba pambwama ba batelama ba fongola mitu ba comprendre pas tozana ngo pona libiki ya batu mwindu pe ba afriki bazala na pays na bango baza stable. Vraiment to sengi yango na kondima na kombo ya komba na kombo ya elite na nzela tata kimbango mobix na biso tika ezala bongo pamba te sengami na kondima na kombo ya nzambe na biso mpungu tulendo wasalaka alliance na bakoko na biso basambelaki ye tika ekokisa mabongo botika la malamu
tomonani na ba capsule ezali koya. Ale mayangie siluzani lungana zinalungana tukemba yetu yangalala kanda ndombendu yangalala kanda ndombendu kembela vikudunguzane kazile ni utako kanda ndombendu yangalala kanda ndombendu kembela vikudunguzane kazile ni utako mukula kanda dia bandombe kanti beno bandombe kalweti kumbisako makiese maezi matondo kamutakia shako utapati utamaleka yika batata mpuntre bakunusakumuna uta Claude yaya maluku mikelo yenge bieno Centre Bravo Plante. Allez, besi Kimpese, besi Lukala, besi Congo Central, tukude na timo.